Motema na ngai epresente ba bilembo ya molamu Yesu alimi ye aleli. Mobimba na ngai epresente ba bilembo Yesu ye aleli. Oh, surpris, Jésus nous a surpris. Aza bolingo ya motema na ngai. Ha! Alongoli soni na nga ya embango e, bolingo ya motema na ngai. Alongoli soni ya bashiya nayemba ngai bolingo ya motema na ngai. Alongoli soni nanga motema nanga epresente ba bilembo ya molamu Yesu nalingi naleli kimia nakoma moninga nanga ata liso nazomonana te na Congo nazelaki na assiste na lapidation nzoka kitema. Oh, surpris, Jésus nous a surpris. Aza bolingo ya motema na ngai. Alongoli soni na ngai. Voilà, bienvenue chez nous à Vérité News officielle. À la présentation, c'est bel et bien moi, Dekaré Bachir, l'homme des Boya et makambo eza. Effectivement, makambo eza. Oyebi. Voilà, je vous dis un grand merci, garçon Sango, l'homme de 1m70. La par choc Adzali Nakingo Mwambe, je vous dis un grand merci. Abonnez-vous maintenant sur notre chaîne qui est Vérité News officielle. Vérité News officielle télévision. Ah, la chaîne dirigée, coordonnée par Dekaré Bachia. Garçon Sango, je dis un grand merci à tous les gens qui nous soutiennent de loin comme de près. Eh, Madame Jackie Poas, nous chacun, j'ai l'obligation de commencer par elle. J'ai l'obligation de commencer par elle. Madame Jackie Poas, Mouche Jackie Nababiso, Madame. Il faut que Madame Jackie Poas, un grand merci à toi, un grand merci à la Chine, Mobimba, je vous love, je vous craque. À mort, un grand merci à le fils du trône, Rigen Ngoma. Merci à tout le monde, merci à la prunelle de l'éternel, Macha ou Mameno, Makila Mounoronanga, jamais na boire. N'est-ce pas la prunelle de l'éternel? Non, bon, on est impossible. Un grand merci aussi à Solange Bourman, Fiti, Babi Madame. Solange Bourman, Babi Célibat et quoi, surtout quoi, ça va célibat dans la Chine. Karine Mokonzi, Madame Abala et Vigi Koul. Solange Bourman a fait ça en combat père. Il faut te rêver, c'est père parce que il faut te rêver ça. Il faut te rêver, c'est combat père. Et à te père, pas balara quelque part, à botara quelque part. T'es. Il faut te dire, père, combat père, il faut te Solange Bourman, il faut te Bourman, Bourman, il faut famille. Il faut Solange Songolo. Donc voilà, je vous disais, c'était un grand, grand plaisir de vous retrouver encore un moment devant vous pour vous partager des moments agréables. Parce qu'avec vous, tout ça là, tout ça là, tout ça là, commentaire, direct, et ça là, bien. Je vous dis un grand merci. Un grand merci, la biso, s'abonner, like, et bon, rebeller. Et ce sont vos tombos qui lisent commentaire. Ah non, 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 c'est vraiment, je vous craque à mort, je vous kiffe. Si vous êtes pour la ah, au moins place Tommy, il est revenu. Juste vous allez à l'icône. La 4, c'est quoi, hein, la 4. Donc merci, je vous craque à mort, je vous aime, je vous amour, je vous dis un grand merci. Plusieurs actualités sur la une. Le moment, le moment, le touché, car l'autre, ça analyse, l'autre touché, mon des analyses, deux, trois. Si tout va bien, ce temps, il vous permettre à biso. Tout le monde, vite fait, je vous dis, l'actualité reste dominante par l'arrivée à Edoxina, Mobile Negro, puis à Kinshasa. D'ailleurs, comme ça, la sensibilisation pour la Kin Bopé, je ne sais pas pourquoi, on ne sait pas pourquoi, quand sensibilisation, oh, bah, ça, là, fike biso la presse, biso na YouTube, ba bengi biso te, je ne sais pas pourquoi, biso to kota la kaka ne to kofanda, to kota la sensibilisation sur la salubrité. Oh, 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 Jean-Sini Ngobila Mbaka, le gouverneur de la ville, ou apporter qu'un choix et pas grand pénal et doxy. Et ça sur quelle base? Basé à point de presse qu'on a trouvé. Non, Lucas, Fifi Siwa, Siwa Stone, la bellissime à la carte qui gagne. Il y a bien la conférence. Ah, mais Robert, son explication. Qu'est-ce qui s'est passé? Qu'est-ce qui s'est dit pendant la conférence? Voilà. C'est que tout mes collègues, bah non, il m'a rappelé que non, on est dans 406, dans 400, tous mes collègues, bah non, mais si on dit toujours bienvenue na Kinshasa, na Edoxi, na Grand P, vous êtes la bienvenue dans 400 Mboka na biso. Je vous tiens à vous signaler que Dekaré Bachir est né le 7 mars. Eh, baby, voilà. T'as on a ma bébé, hein, n'est-ce pas Solange Bourman? On est là, maman bébé, hein. Dans la maman bébé, si Arabi, tu as la perle dégâts matériels, je te salue. Mervyn Mata depuis 001, moi, na célibat et quoi. Oui, dit que célibat et quoi, il Kitoko oyebi tokosamba kutu te. Donc voilà, je vous dis que le 7 mars, c'est mon anniversaire. Donc appel na yo, surtout Western. Non, nakei na Western te. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Je suis pas encore passé. Non, nake Western te, non, nake, non, nake MoneyGram te, non, nake Ria te, non, nake banque te. Na besoin natinda baidentité vraiment. Voilà, comprenez? Non, nake, non, nake Western te, na besoin natinda baidentité. Mukendi Bashia Daniel, Mukendi Bashia Daniel, Mukendi Bashia Daniel, naza Western, n'est-ce pas? Solange Bomana, la prunelle de l'Éternel, oyo ozala na nkombo wana ti. Eh ben voilà, ça bien. Madame Jackie Poa Samou Jackie na madame. Voilà, je dis que votre appel, pardon, pardon, appel na yo, vidéo na yo, souhait na yo, prière na yo, so poste nga esanga vraiment makasi obisa dès que na poste na ki ota, parce que baza pe bele ko na bosa. Donc esanga vraiment, esanga vrai kitoko, frère lengi. Et voilà, ça que to rende famille liboto, to rende ba ba to rende la Chine, to rende ba warrior, to rende ba Gaulois, to rende ba Peshalove, tozalaka mpenza famille libota. Je vous dis un grand merci. Voilà, mesdames et messieurs, cette affaire, je vois ça sur les réseaux sociaux. Oyi mokili na YouTube, lo mpenza yana wana analyste, tosolola, ocomprendre, tosolola makambo elekaka na YouTube, parce qu'à un moment donné, quand on parle pas, donc quand on parle, mais les gens ne comprennent mal. Bato bacomprendre pourquoi Décarré Bachia. Non, moi je dis toujours, moi je suis Décarré Bachia. Non, un d'abord pris monaka, non, Décarré Bachia, ocomprendre nde naka boye na bagenre ya bato te basala makambo na nsima bakoma oregretter. Moi je le dis et je le répète, je nana eloko moko te na regretter, et surtout na monde ya YouTube, parce que nyonso nasalaka ezalaka toujours contrôlé et traité avant de le faire. Moi, je peux pas, je peux jamais venir à la télévision pour dire n'importe quoi, de bêtises, de sottises sur la personne et après demain, non, c'est pas moi, c'est pas mon histoire. Nga so tosoli, nga so na ye na YouTube, nayaka na YouTube naka bango ya mamo clé et net. Je dis toujours la vérité. Nga baka rien que la vérité. Banda na kota YouTube ti lelo, na baka vérité, rien que la vérité. Nga lokuta na sota na nga niveau, na sota niveau. Pourquoi? Parce que naboyaka, naboya na maloba na yo ekangisa yo, ocomprendre? Naboyaka naboke maloba na nga ekangisa nga à la longue. E neti histoire otoma banyonso bayoutubese bino, neti histoire lelo mpenza, fo toloba yango vérité, parce que à un moment donné, so bato baoloba te, to bato baexpliquer te, parce que oza na toujours mpona korapelaka bato mamabe mamabe. J'ai le temps peut-être kotala baémission, kokota na baTikTok, namoni mpe. Donc ça en fait elakisaka ke niveau ya motema mabe, niveau ya méchanceté, niveau ya hypocrisie oyo bato bazofanga na kati ya YouTube. Vous faisiez de l'hypocrisie. Biso na kati ya YouTube, neti Yvette Kalombo, nayebaka na ngai te ke Yvette Kalombo aza problème ya lokolo, aza na problème, aza problème ya lokolo. En plus mpe eboyangaki nani mobali na bazosala na Pierre Victoire, na tikala oyeba yango te. C'est Moura qui a rencontré ça à la télévision. Tout est logique. A raconté na kati ya télévision que Yvette boye, Yvette boye. Mais ntango bosalaka makambo après, quand vous, quand, à l'époque, quand bosalaka peut-être na kanda, tovanda, tomona Mour asala badirect ya ba 4 heures du temps, vandela Yvette 4 heures du temps, 5 heures du temps, azopopola Yvette. Personne ne peut l'ignorer. Moto akoignore yango aza te. Bapupola Yvette ntina songi ya linzaka. Nani abosani émission to nani ase rappeler te? Baexplika biso nde Yvette na pasteur Mike Kalambay bazala bandeko te. Badécrire biso ke Yvette akosaki biso, pasteur Mike azala grand frère na ye, aza yana ya lingwala. Toyebango te, toyeba na YouTube. Ntongo ezomata, ezokita, moto ezopela na YouTube. Tozalaki nos oreilles ezalaki calé, scotché na kati ya bascandale beleki na kati ya YouTube. Qui l'ignore? Nani azo ignore na kati ya YouTube? Tout le monde le sait, à l'exception de personne. Ezala oyo base respectaka, ezala oyo base respectaka te, ezala peu importe, tout le monde amona, amona nde Mour asabola Yvette na YouTube. Mour asabola Yvette na YouTube, aexplika biso badéfauts Yvette, aexplika biso nde Yvette abotana moto asala na Pain Victoire à l'époque, aexplika biso badéfauts ya Yvette, sans penser que un jour bakokoma bacamarade. Vous venez à la question, vous vous, vous exposez, ozobimisa badéfauts, basaleté ya moninga, parce que oyebi te ke, on dit toujours, tu sais pas ce que un jour peut affronter. Soki peut-être oyebi ke oyo jour so oyebi eloko te, jour ozokobotela biso. Mais pourquoi passer à la télévision, parler de buzoba, de bêtises na nkombo ya mutu? Parce que awa na kati ya YouTube ezalaka so oyo babebani, bosesangani, bose familiariser boye, bocomploter contre ye. Mais quand vous faites des choses, il faut d'abord réfléchir. Oui, YouTube, moment, actualité, mbongo, likonga, tout, tout, machin, on n'en disconvient pas. Revenir, c'est bon. Mais quand vous posez des actes, il faut réfléchir à plusieurs, ce qui peut ni balobaka. Nisi penza ovandi obaloli lolemo sept fois. Sept fois obalola lolemo, sept fois ya sentiment te. Ozobalola lolemo sept fois mpona makambo okoloba. Est ce que lobi na koregretter te? Est ce que lobi makambo na koloba ekoporter nga préjudice te? Est ce que lobi makambo na koloba nakozala na courage ya kobenge mwana mama na nga, mwana papa na nga? Est ce que makambo na koloba lelo, lobi tokovanda te, tokolia? Totyana entre parenthèse équivoque. Atako bolia na mutu te, botambola te, boyebani te, na bokutana kati ya YouTube, esengi bosala baclash, mais il faut canaliser vos clashs, il faut orienter vos clashs, il faut les diriger au bon endroit et au bon moment. Pourquoi venir à la télévision pour rencontrer des bobards, des bêtises, des sottises sur la personne et après quelques temps, 10 ans plus tard, 5 ans plus tard, 3 ans plus tard, 2 mois plus tard, vous, vous, vous comme amis? C'est la saleté, franchement. Et ça, saleté. Et ça, saleté, franchement. Pas avec tout le respect. Net, ma bête. Je préfère Karine. Il y a des filles, il y a des bateaux qui clasher là-bas, ah, na YouTube, à lobé, sile, à kenda, kenda. Lobe, bo malembe. Vous comprenez? Moura expliqua biso, a détaillé biso via events. Baexpliquela biso makambo toyoka oyo tokoka koyoka te. Pasteur Mike Kalambayi, avec tout le respect qu'on vous doit, akota na bêtise oyo pasteur Mike Kalambayi okofingama na YouTube parce que Yvette na Moura badiscutaka, baswanaka. Oyo lelo bako bacamarade, oui, on n'en disconvient pas. Ennemi alobi akokoma mpe ami ya lelo, c'est la vie. Mais maloba, quand vous passez à la télévision, makambo na koloba ekoporter nga préjudice te à la longue? Likambo na oloba lelo, lobi na koregretter nango te? Acte oyo nazoposer lelo, lobi na koregretter nango te? Est ce que so nalobi ke mabe ya moninga songolo pakala, est ce que na koregretter nango lobi te? Mais quand vous passez la tête sans raisonner, sans penser à quelque chose, boyeka gloire à Dieu na YouTube bango mono, tout le monde a un monopole oloba. Gloire à Dieu, merci Dieu YouTube. Tout le monde azo se permettre de rencontrer oyo ezosemble beau ya korencontrer na monoko na ye. Avantage ya YouTube, désavantage yango eza kaka ke olobi makambo mosusu, après tomoni bokoyi bami. C'est franchement, vous jouez à quel jeu? Chose pire, bokomi mpe bokomi kosepinglane na badirect. Sikono to elo moko association nyonso wana, Yvette, Moura, nani, c'est qui le nom, fio nani, Gloria, nani susu, nani, Rafine. Donc bino bosangani nyonso nanga mpo bobundisaka libala Karine ekufa. Oh, obi bino bon temps, hein, franchement, avec ate bon temps, franchement bon temps te, bon temps boa mpenza na temps. Elosekisanga bituma nyonso yaka na YouTube, bobandaka kaka bongo lisanga, me bosukaka bopanzana te. To nabondeli bino mpenza pardon. Omoni lamuka bosali bon bino foti nano lamu, omoni ekiri lamuka bocréer wana, bopanzana te, pardon, s'il vous plaît. Avec tout le respect que je vous dois, nakuta bino na YouTube, je vous respecte beaucoup. Bomeka opanzana te, bogarde surtout unité wana. Ate ezosimba te, ate ezoyinda, garde position bino. Ate ezosimba ta kuna, ezopalanga, bazoloba kuna, bangi babebana kuna, bangi basona bino. Bomeka kokota na salle te kuna, toyoka voice te kuna, toyoka kisongisongi te kuna. Bino faut bozala uni, bino faut bozala na. Donc ndenge basali prédence ya Karine bongo, nde omoni bosala baretombe. Ok, moni boketi na belle famille ya Karine. Parce qu'on a na posa namona nde video ya papa Bokochu, papa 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 nani, ya mama, ya mama, ya mama Kikuli. Mama Kikuli mpenza faut avanda na kiti, adétailler biso, expliquer biso ndenge abota Evi. Nabotaka evi na ngai boye peut-être na hôpital ya Mangaliema to mpe ya Mama Yemo. Ere nabotaka, nabotaka ye peut-être 4 kilo 500. Na 4 kilo 500 na bakataka ye ere boye. Bakataka ye après 3 mois, après 2 mois. Ere bakataka ye, akotaka mamelo, akotaka soki mpe IEC, atangaka na Ifasik, atangaka so na Unikin. Akendaka poto peut-être so mpe na DV, to mpe akendaka poto na voyage ya papa, akenda na recommandation. Boye a expliquer biso nde akoma na poto. Parce que boye kochite. Eh bo chite, bo ko expliquer sikoyo mama ba Evi vie ya Karine. O comprendre, faut bosa, bosa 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 matière, oyo bata Karine bosa matière, boyo ba matière te. Omoni bosala, bobe mama bopesa mama na kiti avandi botyele caméra. Omoni audio, toyoka bien te. Audio mpenza toyoka te, toza na besoin ko mama ye mo mpenza aya na ba photo. On suppose okoya bota Evi seki ya ba photo. Aya penza na ba photo ya Evi expliquer biso vie ya Evi. Aya expliquer so Evi nda koma na poto nda balaka fille wana nde fille wana trompaka fille wana ba expliquer biso ba détails wana. On ba petit détail, on en a besoin. Ba petit détail na to na poso penza banda ko expliquer biso penza na mosiki siki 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 siki. Soit esi soki expliquer biso po tozwi bali ben na petit mwana bango asuka so pe petite sana bosa na kangi mamkaka na loba pete ba expliquer ben pa yena ba bana kisasa fo ba ya na video basala mpenza balobaki te wi fi oyo tolingi ye te par rapport à bosala mama émission, il faut bopesa mama bamatière ndeko, il faut pesa mama matière, oexpliquer mama nde Karine asala vie na YouTube, oexpliquer asala boye, asala basala parce que bosisa émission, bomonte émission, boye nango na YouTube nde tobi ah ok, balingi libala te. Ka ya audio bokotela miso apres na YouTube, tokóma na niveau so youtube to mpe youtuber abali lobi nango fo mpe so explication, ozwa mbongo wapi, osalaki mosala nini mpo bobiki Karine abali mobali. Ok, c'est bon, tondimi. Ok, topesi papa Evi mbongo abala Karine, toboyi te, mais bino mpe bobalisa, fo boexpliquer biso mbongo wana euti wapi. Il faut tomona bulletin de paye ya père, père mpe fo aya na explication. Fo tomona mpe famille ya mère, famille ya père baexpliquer biso ke oui, tozwaki libala, tozwi, toversaki dot par rapport bulletin de paye. Fo tomona, tomoni mpe bulletin de paye, tobi ke oui, bulletin de paye ezali, père mpenza aza responsable, asalaka. Balobaka eloko akolongola poti na liso ya moninga, longola na lisu na yo. Bino moko bwana prêt ou prête te, bwana bascandale ebele, bwana makambo ya somo na kati ya bafamille, na kati ya bagroupe na bino botambola ekiri na linganga, mais vous prenez de luxe et du kilo ya koloba makambo ya bato. Il faut à un moment donné, il faut arrêter. Bino mo bachampion ya kobala mibali, bachampion ya kopesa bato mbongo baya kobala bino, bomilongoli no yana boya balobaka kako so bato baoswana, moto ya mabe azwaka mabe na alati moto ya kitoko, moto ya kitoko azwi mabe na apesi ye, bosalema le contraire. Et pourtant vous-même boza na disponible, boza bino moko botravaille makasi na YouTube, botravaille makasi, bokoti baémission, bosalisali baémission, bosali barécolte, bokieke borécolte mbongo, bopesi pere oyo bala bino, bomona oyo ya bino te, bozaka na mpona komona ya bato. So Evi bapesaki mbongo abala Karine, seke ok, c'est bon, tondimi biso moko, tondimi, tolingaka bongo, topesaka bato mbongo baya bala, tondingi. Ok, na la Chine basangisaka mbongo, la Chine bana bambongo, bana mbongo ebele, bana mabosala bambongo bango te. Babi ok, c'est bon, Evi fo oyo abalaka Karine mpo asoni elongwa, tondimi soni, humiliation toboyi, tolingi, tolingi ta yo bala Karine, tolingi yaka, topesi Evi mbongo, Evi baya abali Karine. Ya mpe kandemo na tosalaka lipa te kaka moko, lipa te ya kuja ya mama wana Elisabele meni ya nzinza kota, nzinza kota, kupe kupe mudinda, nzinza kota, tosaka lipa te. Pat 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 pat, équipe sera dans le groupe A, équipe sera dans le groupe B, tosalaka lipa te. Elali ya nani? Elali ya elamba ekozika, tosalaka elo moko, tokoti na kebo kebo elile elile kebo elile, tosalaka kebo, tosalaka elo moko. Elo biso tosali nde topesi papa Evi mbongo bala biso nde mpe kamana napesi mbongo baki oyo bala ye. Yaka eloko moko te. Ate bon, a travaille makasi na YouTube. Parce que biso sikoyo avantage to travaille na YouTube te. Eh te. Nalingi nalingi nalibala Karine. Parce que Karine a travaille na YouTube te apesi papa Evi mbongo ya la Chine. Aya obala ye. Ah ok. Apesi mpe mama bokilo mbongo andima. Ya mama mpe te. Apesi ba ben, apesi tani ba ben bako bazui succès na YouTube. YouTube oyo ah ya nanga faka bala ta Karine yango. La prunelle internet. Il fallait grand frère nanga bala ta Karine. Tozwa succès sikoyo. Tokota succès, tokota na miniature. Te. Nakoma nataleka papa evi direct. Dekare kikuli. Ero, nga pe mwana yolo, mpo nga na mwana bandala eh, par rapport. Parce que nga dekare dekare kikuli mwana yolo ero. Na ba maître Gims. Bibade na zima. Mwana yolo na si. Comment vous crucifiez les gens tandis que bino moko bwana kati ba sec bwana kati ya wana. Mama obala mama obala bato bandi lelo te. Na théâtre eza si lelo babala ba ba comédien. Comédien ba avant ba ba lié. Eza nango normal nango logique. L'amour bolingo ya normal bolingo nango naturel. Sosa mwasi ana bozwi nakoba te nabali nanga deka nga to babali nga oui nalingi babali nga nayebaki oui babali deka sikoyo liko nango tosala ndeti ndeni toke wapi après awa tokatisa wapi après awa après kobala bokatisa sikoyo wapi namoni émission moko boye Yvette alobi ke euh, Karine so ake obota il faut akota na souffrance il faut asala 4 jours na mwana mwana Gloria finga Gloria alala na kiti na divan na bango so mpe ya wapi atombola telefone aofinga papa ba Karine pauvre père père son âme ere akufaka kutu papa bato ayebaka ata ke youtube ekoexistaka papa bato ntango akufa Karine aza na succès aza nango lelo te papa bato ntango akufaka gloria ayebanaka te ke azala gloria ya youtube papa bato ntango akufaki gloria azalaki na kuna so mpe wapi na bandal maza de luxe atombola telefone asokola ebemba papa na banda likolo ntina se oyo bato oyo osalaka na youtube mpe bakosalela yo quand tu insultes les gens bato bakoinsulte yo quand tu n'insultes pas personne va t'insulter quand tu osekaka bibemba baninga bakoseka mpe ebembe na yo c'est logique eboso okai na seke ebemba mwana gloire oui le problème comme eza kote nini po ye kaseka ya papa ya bango Raphine biso nyonso toza na YouTube akoma nde kaka complexe moninga mwasi kaka ye moko ye moko amikomisa kaka complexe okenda poto akokatakata mbongo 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 mpo okota kaka Belgique na basunga mpo okota mpe Belgique omikomisaka complexe à vie oye osalisi anniversaire eloba ata karine atombola équipe nationale na baleketshu bake soirée no mpona bapeselo makambo na anniversaire mabe na eza oyo batie na clip ya fabrigas okomi kilo na nzembo nzembo ezwa te nzembo ekoma kilo nzembo ekomi kilo yo oza kilo ozopese monene eleki nzembo mpe ekomi kilo nani nani soki obianga bakombo nazoyeba su te ti encore namona Yvette atanga ye kuna soki bajoueur banani basongoli opakala chacun de nous aza barelation na ye asalaka na motu mpo moto aza kilo afinga o makambo oyo esengi afinga eza peut-être soki opesaki accès na kati ya vie na yo bajoueur ata karine azobwaka bajoueur na télévision nani abanda obwaka bajoueur na tv okwa karine tokende bien tokende logique à l'époque ntango karine obwaka bajoueur soki banani nga bajoueur nayebaka nga bakoma na bango te baexcuse nga bajoueur esongolo pakala ekendaki emataki ezangaki ekendaki esikitaki esongaki esalaki emataki ekitaki karine ntango azobwaka bajoueur bajogo nani abanda obwaka bajoueur na kisaso na youtube na bwaka bajoueur bajoueur soki mpe équipe nationale eye euti batourne na bango karine ye wana kuna na bajoueur bakamboe babaso bacédrik bato ebele Shekina Masamba Diogo expliquer na bakoma ba joueur ba nani na ba ba na ba na yebi ba joueur na bilabi ka équipe nationale eza mais ba kombo penza mobulu soki bakomi na ba relation ba pusaka ba relation bango musika c'est logique c'est normal c'est logique c'est normal bobangaki karine amanka ba musicien oyo oh, soki amanka ba musicien soki baza na ba relation mosusu hormis mosala oui Mutu nyonso so aza na relation mosusu hormis oyo eyebani mokili mobimba, impolitesse ekoma nango permis eza disponible. Soki na bolingo mwasi azo manquer mobali, Bongo autre relation. Bongo autre relation. Oh. Ya sika nde wana. Ya sika eza te. Ya sika eza te. Eloko nini bokoyebisa, eloko nini bokoyebisa famille ya Evi Kikuli oyo no bamona te oyo epa Karine na YouTube. Eza te nyonso bayoka nyonso bamona. Baza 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 communauté mosusu te, ba communauté congolaise à la base. Karine ata oyebi ye émission asala te mais soki kaka Karine Mokonzi oh fi wana ya Marie Misamu oyo alukaka asalaka bezi akangaka foto ya Marie Misamu oyo zela fi oyo wapi oyo oyo tomonaki na matanga ya King Kester ye wana fi yango oh fi oyo abanda kosala na RTG ya kuna oyo azalaka na émission gare centrale ye fille oyo bana okende ba orphelinat kotika biloko ba don fille yango ye wana oh fille wana fille wapi fille azalaka na ndako ya kitoko ya monene nyonso bacomédien na bacomédienne babandaki kosala batournage epa na ye soki na lingwa soki na beau marché fille wana fille azalaka na équipe nationale azalaka neti leader ya équipe nationale ye wana yo bilo bamama na bayebi nyonso zela na mwana zela mwana ozoloba fille nini Oyo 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 batya na clip ya Mado na suka Karine ya Karine Mokonzi la baronne mondiale oyo batya na suka ye wana fille c'est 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 elle la fille mais je connais cette fille très bien oh fille bana na RTG fille akenda poto kuna koma na ndako asala na ndako na poto fille wana fille oyo bato bazwa bakombo ya famille mosusu balongola kombo famille na bango bazwi kombo ya famille balata fille oyo asala clip na Koffi osala clip ya leadership oki na mama bokilo bana tunu ya ya la piste sikoyo wana elo asika oloba kuna te bayebi te nyonso bayebi kala kala nyonso kala wana elo asika oloba kuna te nyonso bayebi nayebi biso nyonso bayebi tout zela na mofiala fio ayembaka nzembo ya arafat ebeta makasi babenge epa universal so mpe universal baloba o fali moto atripota fi wana te elaki fali te elaki bato ya universal nde babengaki bareklame so mpe droit d'auteur so mpe nini yango wana moto soki mpe nzembo ya arafat fio baivoire oh, fio akoma na la chine arécupéra la chine adija arafat mpe a son âme ye wana fi yango Bobino batuno. Etumba. Eh eh boya boya eh makambo eza. Pardon. Eh boya boya eh boya boya eh boya boya bozwa kiti boya boya eh boya. Eh, eh, kolo, kolo, Yesu. Babla batuna, batuna bila modèle wana. Sasa bato soni. Awa obi Karine Mokonzi, Karine Mokonzi wapi? O YouTubeuse wana. YouTubeuse wana asala ne ba émission na poto te mais kombo na etikala. Ye wana ne bolobela. Oui, oh ye te. Wana so tata mwasi ba Evi. Sikoyo sikoyo fanatique ya Karine ape na kati ya la Chine. Yo kaka otuno. On vous parle de quelle Karine? La baronne? Oh, je suis chinoise. Ta degré. Avec aucun la chinois. Okebi te boye Ben pa kozala ne chinoise. Ya Christian pa kozala ne pe chinois. Ba pe na kati ya la Chine balalaka na page. Ta degré. Eh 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 etumba. Eloko obosana. Nde bozo multiplier mikamwa mitema me boyeba ke vie ya mutu yaka mystique. Nzambe akobaki ete yo siko par rapport nde babebisela yo CV na réseau yo siko fona soignelo yango yo fona peso mobali ya yo moko ya Karine kutu eko e, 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 moto odoute parce que efi pazala na poto na poto moto nyonso asalaka est ce que Karine akopesa mbongo ya bale tokoma odoute siko ya bino na ndenge ya kisasa nde tomona on dirait père eh? On dirait, hein? On dirait. Tout ça, on dirait père, hein? Marc. Ce que biso na poto ma doute eza. Ce que bino ndenge Kinshasa na libala on est total libala on est okendele. Bo excusez na makasi te. Bato ba feti kuna. Il faut expliquer biso bien. Po to yo sala analyse na olanda na olaka bino déjà. YouTubers to YouTuber nyonso akobala semaine oyo. To mikolo oyo. Alala punji. Ba expliquer biso dot ba verser combien. Salle bozui combien. Bilamba bosombi combien. Comment pa bino wana babozwi wana bambo biso bato nde singa moto bato bapasi mobola na luka vi na nga moko. Okomba mobola ya mobola penza. Osepeli soki bapesa dot combien? Nyonso wana. Mpo na biso predot ya pamba eke sale. Moins niveau. Predot ya pamba présentation kaka ya deux famille bato bayebana ke mwasi aza mobali aza eke sale. Tobwaki kitambala monene lokola bamama Nigeria. Totie robe ezwi tai libumu epesi S. Comprendre? Bwaki litama, bwaki makeup, sile elobi. La présentation ekende bongo siko par rapport à coutumier to mpe religieux ntango ye ekende nini eza scandale siko bino babia ya mariage siko ntango bosala libala fo bopesa botika mpenza carte sibiko bolongola eloko wana il faut émission fe koma kuna ebokomisa ebokomisa émission pa bamarie il faut carte eza likolo il faut mpenza carte ko bolongola eloko bobuka yango ata na jonker jonker na jonker tokota guerre mpo na ja carte mpo présentation ya neti joker parce que bino koza mariage fo bobeta mpe joker ya makasi bobuka yango guerre ekota ba astop babima baki bazonga bamande efutama mpo sinon abakade bolozi alingaka kaka bakabela ye e lelo ekomi nga nakanga ye nakoboya te kanga bolo zimba alekanga alekanga bolozi alinga te mana mikolo baka te bolozi alingaka kaka bakabela ye ozo comprendre ta bosanga eh, obi franchement lamuka bosali c'est bien hein? Écurie lamuka c'est bon, belle initiative, belle initiative. Sali mpenza écurie mo suka suka na écurie, écurie wana. Pardon mpenza, naosanga avec beaucoup de respect, omeka kopanzana te, pardon, mpona respect na bino, mpo na respect na bino, mpo na respect ya mibali na bino na basi na bino, bomeka kopanzana te, pardon, parce que so bopanzani, ce sera la honte. Bwana moki fo babi babi onde bako osangana osangana ata na manike manike mpe akota mpe ka clan ngo te te manike adefanda na ndenge na, c'est normal. Manike mpe aloba na ndenge na ye, c'est pas problème. Manike manike mpe mano kitoko bo nde bosangani wana, Ivete, Mura, nani lisusu, Rafine, Gloria, nde bosali coalition moko ya kitoko. Soki soki saint boya natilenga kosukoso au nom de Jésus, au nom de Jésus, boya boya. Bozo bino bomonaka place moto asali mabe e bato bafinga baparent mama ema bafinga ebe bapapa bakarine karine azalaka na monoko to ozongisa makambo nyonso oyo bato basalana na mokili seke ezalaki na A ezongi na B. Eza nango logique, eza nango logique. Oyo bato mosusu bafingaka bato, bamosusu baloba mabe, bato mosusu baloba mabe na bato mpo baba banani na kati ya YouTube. Pa Karine kombo na etangama na baémission bino chaque jour, mpe tokotanga kombo na bino bien una nko kombo ya Karine miniature elongi ne ezomata ezokita tututututu, epesa bato bamonétisation, epesa bato bamonga mabala. Toloba kaka makambo eza ti eza mpenza. Eh, pardon, po azokota na émission, atielanga kosukosu bima au nom de Jésus. Bonne fête, bonne fête na bamama, eh? Mois de la femme le 8 mars déjà. Babi bamama liputa, babi ezalaka liputa te, eza nde mutu bamama te. La baronne, par rapport à le 8 mars, faut longola chemise à paire te, chemise à paire te, faut bomba chemise à paire na garde-robe, liputa par rapport à le 8 mars. Eh kolo bondima te ka eviki kuna bali kari boke suti yolo eh voilà volonté boke yoka mpe kizengi ya mama ngo abengai na telefone, kizengi jijingi jingi oyo baluba jijingi jingi. Allo mwana na nga eza yo nde oyaki na ndako eh, nazo comprendre mwana na nga evi te nazobenga azoyamba te tala elongi ya mama tala elongi ya mama elongi ya mama tala elongi ya mama tala elongi ya mama na mama azo comprendre te evi ayamba nga so te yo yo yobi elengi oza na bokilo na yo moko Yo, oyebi sentiment kozala na belle famille bandimi yo. Oyebi sentiment babengo ke semeki na biso yo, oyebi elengi wana. Ata na bandeko no ya basi. Te yo peut-être bandeko no ya basi sentiment baza mwa guerre wana entre basemeki na basemeki. Belle sœur basemeki baoyokana te mwa guerre wana na famille esalaka bien lakisa puissance. Semeki semeki ayebi adendi evi mpe akoteli kari. Oyebi elengi wana? Tuna grâce ayebi elengi wana. Tunaka grâce te moyebi elengi wana. Baswani na leki ya Brian boye Brian akoteli ye. Chichi na mpo likambo yango. Pardon. Tuna grâce ayebi elengi ya basemeki ya babokilo ya belle famille belle famille ayene eza meka grâce de grâce alobi mpe ya, ya Brian tala grâce abi oui c'est ma femme oui c'est mon épouse c'est ma femme c'est ma moitié c'est ma c'est ma abeteli mwasi ne tolo na belle famille obe elengi wana Tunaka grâce ayebisa o grâce betela bango lisolo. Oyo uta na libala obi obi elengi ya libala betela bango lisolo grâce na nga. Ah grâce na nga ya sur sur grâce na nga betela bango lisolo. Oh c'est quoi ça? C'est quoi ça comme problème? Grâce po betela bango lisolo. Yo o expérimenter elengi ya libala oyebi libala nde ezalaka. Oyebi guerre ya basemeki na babokilo nde ekendaka. Bokilo akoya mpe boye opese pese mpe bokilo ezalaka na youtube ezinga eyo obozinga semeki ayebi oliele mpe da semeki nani yo semeki bayebi oyambi bopesi mpe fufu bolie bobeti masolo bosali mpe bochile grâce ayebi elengi wana botunaka grâce ye nde ayebi elengi ya libala pardon bino ko baya libala botunaka grâce elengi ya libala ya kozala na bokilo na yo ya kolata chemise ya mobali ya yo moko eh. Et surtout basi oyo babala bosalaka bongo mpo ani basi babala boya nanu Solange Bwamana yaka nanu vanda wana liboso Solange vanda wana explike nga mpe nga ba répondre répondre nga nanu bosala yango ndeni bino basi bobala olamuki na ntongo ozwi polo ya pere otie na nzoto neti lacoste na nga deka na boki lacoste boye nalongoli siko mare abapekisa ya bwaki wana na nzoto bosala yango mpongo mpo ani mpo bodokisaka bacélibataire omona olata no culotte ozwi culotte ya pere okotisi osalaka bongo mpo ani basi babala bo explike nga no basi bana mabala basi oyo mibali na bango batiki ya bango bilamba mwa balata ba explike nga osala yango bongo mpo ani pourquoi c'est pour quelle base pour quelle raison hmm? olati chemise ya pere chemise eh? Wapi chemise nzambe mwana oza te okie wapi pe chemise lati ma chemise ya pere eh? bati chemise ya pere likolo par rapport etumba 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 le 7 mars nakokende orphelinat avant, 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 avant tout noke orphelinat kotala bandeko nyonso baorphelin le 7 mars jour anniversaire nanga tozonga mabasa mabala karine mokonzi osalaki biso bongo poani na direct lobi ozwi sapato ya pere otia pwani osalaki biso bongo pwani ozo opia baninga baposaka bazongela mabala libala eza mpasi soki okoki te obimi kozonga lisusu te komeka te mpo libala eza mpasi komeka te libala komeka kozonga te nde onanga mwasi komeka te mpo oyebi réalité libala karine nde ayebi na réalité bate fa keno na réalité amona no réalité na evi kikuli nde abwaki manto ngai osalaka bon poani boya e boya boya eh. boya makambo eza natuni bino repo borépondre borépondre nga nano. Basi oyo babala, oyo bana mibali na bango, bolata bachemise mibali nono pourquoi? Bwata na babague, bagourmette, bachaînette, eh, osala mabe, pardon. Voilà, merci beaucoup tout le monde, vous ont regardé aujourd'hui. C'est là votre humble serviteur de Carré Bachi, à l'homme de Boya et makambo eza ezalaka ndenga. Je m'en fous, hein. Eloni oyo olobaka na oyo nayebi te, eloni oyo mpenza okokomela na commentaire oyo nayoki nano te. Nyonso omana na contexte nayoka bachange mafinga te. O mars, mwana ngai nabotama na mwa oyo, il faut changer mafinga. Mafinga ono ofingaka banda kala, pardon, banda janvier, février, mars, ofingaka mafinga wana te. Changer mafinga, c'est très important. Au revoir.